position na yesa naza papa ya ba millionnaire bete la yesu maboko makasi alleluia tele ma place zali we tombola yango tombola sense nayo alleluia est-ce que mtumoko apambola mina butu alelo tombola yango na pamboli sense nayo et na butu alelo na déclaré communion oyo et marqué changement de position à tous égards na bomo inayo parce que lui que tu es en train de participer sa chair et son sang dengaza likolo ya yonso yo pe oza likolo ya yonso. Amen na yesu pe lisingai na matisi yo likolo ya ba defi yonso ezala financièrement, sentiment, spirituellement na matisi yo likolo ya ba defi yonso eloko yonso eko challenge yo eloko wana eguza maliboso na yo parce que c'est lui que ozo mela makila na ozo lia nzoto na ye bako kiko defie yete bako kiko challenge yete atana ndoto eloko yonso eko challenge yo a disparaître na liboso na ye na déclaré et na décrété changement de position par cette communion changement de position par cette communion au nom de Jésus ata okoti awa maladie position na yo est changé de malade à la santé okangolami obikisami au nom de Jésus cette communion est bénie. Cette communion est sanctifiée. Cette communion est transformée à son sang et à sa chair. Au nom de Jésus, to sambeli. Amen. Vanda muke, to participe na communion bongo to telemi. Est-ce que o pambola me? Esa communion to zo partager ensemble. Na koko loba kendo li anandako. Non. Essayez to participer ensemble ici. Alléluia. Nani a pambola me? Ngonga na biso ekei na koyamba ba témoignage ya butu ya lelo dimanche. Alléluia. Oyebi ke zambi na nga asimbi yo. Oko yako teto la munene ya zambi. Alléluia. Jesus. Zala preto kumuna ba SMS zokota. Ma transfert est bandi. Parce que eloko evandeli ya yo bénédiction financière est longue. Na kombo na Yesu Masia. Oyo simba kati avant okobanda ko simba. Na kombo na Yesu Masia. Soki opambola mi maintenant to ko telema. Denge ozo kende na déclaré ko kende na yo e pambola mi. Ko kende na yo e pambola mi. Au nom de Jésus, kende zonga na témoignage, na kombo na Yesu Masia. Amen. Bafinze prophète, s'il vous plaît, toya.